Vraiment, I'm broken heart. Donc, brisé vraiment de mon cœur, je suis vraiment touché. Je n'arrive pas à comprendre comment c'est arrivé. Je sais que la mort existe et gens meurent, mais pour le frère Teach, jusque-là, je n'ai pas encore réalisé ça. C'est ça. Je suis encore sous l'émotion. Je ne comprends pas. Je ne sais pas, peut-être je vais réaliser cela demain ou peut-être le vendredi quand on va partir à l'enterrement. Eza pasi, oui, eza pasi. Donc des fois on manque de mots, quoi. Ozomona likambo ya koloba te, mais c'était un grand frère, vraiment mon grand frère et en même temps mon beau-frère. Un homme de la foi. Nde na ye toza soa na ye trop bapensées na ye, azamonaka ya grandeur. Après baza bapionnier ya musique na biso par rapport neti ya balouange. Baki nga ya Hollande, azali kotina nga, atunaki nga nalobela likambo ya Papa Tige. Nayebisaki, avec Papa Tige naza na deux casquettes. Ya liboso ezaki grand frère na nga dans la musique chrétienne. Omoni, ntango nga na ye na bonzambe, nakuta bango déjà baavance makasi wana na Kinshasa. Naki na estime na bango makasi. Groupe mobimba Vox Dei ya nazalaki, ezalaki équipe moko oyo nazali kosepa système à travers na bango et puis Nazokoka kutu kosupporter te. Vraiment, chers amis, bino bandeko bozolanda, bozomona ndenge bato balingaki moto na bango akenda kaka boye brusquement, sans laisser bavrai parole oyo kotika bato vraiment na kati ya esengo. Na mamba oyo bebele te, nakaka kobaki no mpasi na motema. Donc pasi eleki nga na motema. Nayebi te qu'est-ce que je peux vraiment dire. Nayebi elo te, nayebi nini nakoloba te, parce que émotion eza nanu. Donc naondima nanu te ke non, toperdre patriarche na biso, toperdre yaya, toperdre papa. Donc naondima yango nanu te. Donc voilà, nayebi eloni nakoloba te, quoi. Mesdames, Messieurs, bonsoir. Bana na Nzambe nyonso, bino bozolanda As Media Congo simultanément na Cleboa Original. Bino bozolanda biso na ngonga oyo, toza vraiment awa na kati ya salle ya esika bazali kolela Tambwe Teach, donc vieux na biso, papa na biso, un grand artiste, un grand baba oyo atiki biso lelo. Émission oyo ezali émission ya pasi, tozosala yango ma na pasi na motema mpe na mai na misu. Yango nakosala émission oyo na bandeko nyonso bazali awa. Na bandi nanu na ndeko Clovis Makola, l'oiseau du jour qui n'est même pas présenté, mais soki azalaki awa te na kati ya matanga oyo, nde bato balobi mingi, parce que baimage oyo bandoki kozela yango oyo bandeko baloba. Clovis Makola, oza awa na kati ya salle, namoni bato nyonso bana elongi ya pasi na elongi ya mawa, kutu moya koloba ezali te. Eloko nini yo kokoloba? Parce que likambo ekomelaki yo ndenge nini mpe ozwaki yango ndenge nini? Vraiment merci na question. Vraiment merci beaucoup parce que Dieu m'a permis d'être là. Pour naloba par rapport à cet homme que j'ai beaucoup aimé. Premièrement, sango wana ezwaki ngai, nazalaki na ndako, je me reposais. Et puis il y a un ami qu'on partage des fois makambo ebele ya musique, nde abengai ngai, ayebisi ngai ke oui, frère Clovis, touti kozwa nouvelle ya mawa, le frère Tambwe Teach akufi. Ntango nayaki yango, premièrement j'y croyais pas. En fait, je croyais pas. Nabi bon, il faut nabenga moto oyo aza plus proche na ye. Nde nayaki kobenga frère Papi Elifa, parce que nayebi ke babanda ozala bango de souvent. Nde moto aye confirmer ngai effectivement que nous avons perdu le grand baobab qui est le frère Tambwe Teach. Donc c'est un peu ça ndenge nazwaki nouvelle wana. Alors, s'il y avait un témoignage à faire par rapport à cet homme-là, qu'est-ce que toi, Clovis Makola, eloko nini okokoloba par rapport ya moto to perdre? Ouais, s'il y avait un témoignage à faire, nakoki koloba kaka que vraiment cet homme, c'est quelqu'un. Mwa souvenir moko oza nango ya Tambwe Teach, mwa nzembo moko ya moke, mwa souvenir, eloko moko boye. Ouais, vraiment, premièrement, souvenir oyo ngai nakoki koloba epai ya le patriarche Tambwe Teach ezali que quand j'ai commencé ma carrière en Angola, il n'y avait pas de chaîne de télévision to bachaîne moko radio spécifique mpona kolekisa bachanson ya mangala en fait. Donc mes producteurs oyo aproduiraki ngai, oyo aza ti lelo na ngai comme étant producteur na ngai toujours, le frère Papi Ntsona oyo napesi mbote esika azali, azwaki initiative ya kokende na Kinshasa. Ntango akende na Kinshasa, akomi na Kinshasa, ezalaki na un seul radio à l'époque, ezalaki RTMV ya le papa archibishop Coutinho Fernando oyo na salu esika azali. Nde moto abandaki kosala kuna na baémission. Ya makambo na Nzambe ezalaki le patriarche Tambwe Teach. Ye ntango ayoki audio na ngai, azalaki moto ya liboso ya koloba ke non, faut tokóma kobeta musique ya frère oyo, to appuyer ye akende liboso. Ezalaki un eloko moko, ça m'avait marqué en fait, parce que eza bato tobandaki kotala bango na mosika, tobanda oyoka bango kaka. Des fois tokefe na musique, tovandi, tozoyoka bango, bazalaki bamodèle. Mais koyoka ke na sepe na musique ya ndeko oyo, faut nakoma kolekisa yango souvent na radio, ça m'avait beaucoup marqué. Et puis ti lelo ezalaka témoignage. Même temps tobandaki kokutane, na bandaki korappeler toujours eloko wana, parce que les bienfaits ne meurent jamais. Donc voilà. Vraiment, Nzambe apambola ndeko Clovis Makola, po balobi eza na ntango ya pasi, c'est dans les malheurs qu'on reconnaît de vrais frères, c'est dans les malheurs qu'on reconnaît de vrais amis. Namoni vraiment il y a une forte participation ya baartiste chrétien, presque bino nyonso bozali awa. Vraiment, Nzambe apambola yo. Merci beaucoup, que Dieu bénisse tout le monde aussi, hein, qui vont regarder cette vidéo. Vraiment, c'est très triste, hein, mais la Bible nous dit: esengo na moto ake na ndako na matanga, ake na ndako na fête. Vraiment, que Dieu nous fortifie, parce que c'est pas facile. Eya na bato mosusu na vie, soki obungisi ye, aleki na ye, mais ya na bato mosusu, soki obungisi ye, ça reste à vie, lokola irremplaçable. Lokola na kopesa bino exemple typique, eya na moto moko akufa, tikino lelo liwa na ye etangamaka, eza Yesu Masiya, parce que akufaka, ase ressuscité. Mais eloko eza esengo ya mingi mpo na biso bato oyo tolandi Yesu, mpo tozolanda ye na nsima ya molongo moko, biso mpe toza kokufa, toza kosekwa elongo na ye, parce que la Bible dit, les jours où le Seigneur Jésus Christ était mort, ntango ase ressuscitaka avec tous les saints oyo bazalaki ya kokangama na lieu de repos. Donc que le Seigneur soit béni. Voilà, chers amis, bino bozolanda biso na ngonga oyo, c'est triste, c'est vraiment triste de perdre un si grand artiste. Yango moni, malgré baconfinement, mais tozobundana kaka mpona tomeka kokanga mpasi wana motema. Nayambi lisusu na plateau oyo mama Anne-Marie Abia. Mama Anne-Marie Abia, mbote na yo. Mbote, papa. Qu'est-ce que toi tu peux dire par rapport ya disparition oyo ekomeli biso ya mbala kaka, oyo ekomeli biso? Donc moyen kutoloba eza te, eloko nini okoloba? Oyebi, naza nano, merci, merci mingi, frère Jéri Mokuna, ndenge oyambi ngai na moment oyo totraverse, eza très difficile. Na mamba oloba ebele te, nakaka kobaki non, mpasi na motema. Donc pasi eleki ngai na motema, nayebi te qu'est-ce que je peux vraiment dire. Nayebi elo te, nayebi nini nakoloba te, parce que émotion eza nanu. Donc naondima nanu te ke non, toperdre patriarche na biso, toperdre yaya, toperdre papa. Donc naondima yango nanu te. Donc voilà, nayebi eloni nakoloba te, quoi. Mais est-ce qu'il y a un souvenir par rapport à ces baobabs-là? Quel souvenir tu gardes de lui? Tu sais, patriarche Tambwe Tshitshi azaki icône monene. C'était un grand baobab. Donc c'est un grand baobab qui est tombé. Donc naza basouvenir ebele, ebele, ebele ya bolingo oyo papa wana aza kopesa ngai. Donc azalaki, soki aza na Belgique kuna, azalaki kobosana ngai te, tout le temps azalaki kobenga ngai. Nayebi ke na année moko nazalaki baproblème ebele ebele, mpona mpe motu nazala na problème na nga. Ntango ayaka baproblème na nga na Belgique, alobi te, abia te, abenganga mpenza, azwa mpenza train e, azwa mpenza train, aye po aya kocompatir na ngai na baproblème ngai nazalaki nango. Donc azalaki papa moko aza koporte ngai na motema, il me portait vraiment dans son cœur. Donc aza kotika ngai te, papa wana, parce que bato mosusu bazalaka na masolo na bango ya kati. Papa wana mpenza azalaki motu ya masolo na ngai mpenza ya kati, aza kotika ngai te. Soki ayaki ngai na problème, en tout cas azalaki toujours koya. Aye Paris, abengi ngai. Moko mosusu mpenza nayebi ke nazalaki na église ya pasteur Tafumu, nazalaki kuna, nayebi ke aya. Bon, oyebi ke frère Jéri, moto mpe invité yanga na mokolo yango ya mariage moko ezalaki kuna, moto invité yanga, aya mpenza, aye, tovandi na ye, tosololi. Nandima te ke akoki kosala yango mpo na nga. Donc c'était un papa qui m'aimait beaucoup, il me portait vraiment dans son cœur. Donc wana ezali oyo naza nango mpo na ye, quoi. Toyambi mpe sœur Mami Nzungu mpe oyo aye mpe kokóma kaka sikoyo. Matanga yango eza kaka boye, toza na mpasi. Vanda, mama Mami, vanda, ya uti koloba. Vanda, mama Mami, toza na mpasi na motema. Toperdre un baobab, toperdre grand frère, toperdre papa, un grand artiste congolais. Nayebi te soki musique yango ezala su ndenge banote mosusu elongwe. Eloko nini okoloba? C'est vrai. Eloko nakoloba sikoyo eza kaka eza vraiment sentiment tristesse oyo ezorégner déjà. Oui, qu'est-ce que tu ressens? La tristesse, parce que naza na émission moko, pasteur Placide ayambaki nga ya Hollande, azali kotina nga, atunaki nga nalobela likambo ya papa Tich. Nayebisaki, avec papa Tich naza na deux casquettes. Ya liboso ezaki grand frère na nga dans la musique chrétienne. Omoni, ntango nga na ye na bonzambe, nakuta bango déjà baavança makasi wana na Kinshasa. Naki na estime na bango makasi. Groupe mobimba Vox Day ya nazalaki, ezalaki équipe moko oyo nazalaki kosepa système ya travail na bango et puis koimitaka bango par rapport ya koyeba un peu kodiriger louange. Donc bazalaki so baosala mosala na bango vraiment, nayebi te so na kopesa témoignage ndenge nini. Heureusement, baoyo baza nano envie ti sikoyo, nazoyebisa bango ma coup de chapeau, parce que basala vraiment mosala na bango bien et puis bazocontinue kosala yango bien. En deuxième lieu, casquette oyo mosusu oyo nakoki koloba naza nango envers papa Tich. Papa Tich, naza na bafoto ebele oyo nakokai même pas kopublier na Facebook. Aza bokilo na ngai, ayaki obala koko ya papa na ngai liboso. Quand je dis koko ya papa liboso, c'est-à-dire mwana na nga. Ye aza bokilo na ngai, kutu tobengana na kaka babokilo. Mais quand nayokaki nouvelle oyo, ezalaki vraiment eshokaki makasi. Est-ce qu'il y a un petit témoignage? Quel est le grand témoignage, le grand souvenir que tu gardes du patriarche? Eza ebele, eza mingi. Soki nakoloba ndeti moko, par exemple nakoloba ntango nasalaki kelelo ya 2008, 2000, ouais, 2000, 2000, pardon, 2019. Tant tosali célébration kelelo ya 2019, ezalaki édition ya liboso. Tongaki tokomisa yango baédition ebele. Par la grâce de Dieu, je crois Nzambe asunga biso par rapport kaka baconfinement ndenge ekoti boye. Année, c'est vrai, tovivre un peu terrible. Ayebisaki nga, azalaki en déplacement, abinanga bi moyen na ye eza te, parce que azalaki empêché na mwa baraison moko apesaki nga oyo ezalaki mpe réel. Mais aportelaki ngai vraiment ndeti alamusaki nga mpona koloba, c'est-à-dire c'est quelqu'un qui soutient, hein. Omoni nde ezalaka ke bango babanda, mais baza toujours na nzela ya réussite et puis azalaki toujours kokoba, toujours na koencourager, hein. C'est sens, donc eza sens wana ye azalaki nango. Eza ma souvenir ya bien oyo na garda. Aza ma mpona koencourager, te dit que non, ça va aller comme ça, koto okosala boye, koto okosala boye. Basouvenir eza ebele, ebele, ebele oyo même temps tozokomana na Messenger, tozo à part kobengana nde tokomana na ye na baréseaux sociaux, toujours ka mpona ko soutien oyo amemela yango le. Donc c'est-à-dire baoyo bano bazoya, azosoutenir bango, aza toujours na page, aopermettre toujours ke non, babuke toujours liboso. C'est dur. Voilà, donc comme je vous l'avais dit, eza émission ya pasi au son de la trompette oyo ezali, eza au son de la trompette ya mawa, ya pasi. Donc nous sommes endeuillés, donc Congo mobimba eza na deuil, donc to perdre un grand artiste, donc to perdre vraiment icône. Nayebi te banote musicale yango soki ozala su au complet, nayebi te banote musicale ebungi. Mais toyambi mpe mama ana plateau, mama Ani Mobejo. Eloko nini okoki koloba? Yo ozali mama oyo avandi na mosali na Nzambe oyo baza kolesaka biso butu mpe moi. Yo, souvenir nini oza nango ya patriarche? Eloko nakoki koloba ke balobi ke baoba ekwei. Donc souvenir oyo ngai nakoki kozala nango mpona ndeko Tambwe Tich patriarche, donc le 9 awa ya octobre, mois ya octobre, tozalaki na ye na sortie ya album ya Sœur Immaculée. Donc ye avandaki na droite, ngai navandi na gauche. En tout cas tozwaki ta mingi ya kosolola ngai na ye. Abanda koyebisa ngai kaka, alobi kaka bi: "Ah, mama, donc ndenge nini namonaka yo lisusu te?" Ngai nabi na ye: "Papa, mpo tozalaki su kovanda awa te, toza kovanda na États-Unis." Donc tosi tozongi awa, mais toza kovanda na province, donc na Mulhouse, mosika, eza mosika. Ayebisi ngai, alobi na ngai: "Mais okoki kozala na CD na yo te wana mpo opesa ngai?" Ngai nayebisi, nalobi na ye: "Non, natamboli nango te." Ando oyebisa ngai, alobi na ngai abi: "Ah, mpo na nini otamboli na CD te? Il faut tambolaka na baCD na yo." Ngai nalobi: "Non, pour le moment donc naza su na baCD te, mais nakokozala ata na CD moko na ndako. Donc nakoluka moyen, donc napesa yo yango." Comme osengi CD na ngai, natuni ye, naza na baCD ebele. CD nini oyo yo olingi na napesa yo? Abi na ngai, alobi: "Ah, CD oyo ngai nakolinga opesa nga eza premier album na yo oyo biso tobandaki kotala na Kisasa." Lo wana nazalaki na Kisasa. Ngai nalobi na ye: "Ah bon?" Abi: "Ya premier album no oyo oyemba banzembo ya Isendolanga, Satan azali na yo, bandeko tobongola mitema. Donc banda tomonaka yo oyaka na 20 mai na stade, donc ti lelo oyo." Ngai nayebisi na bi na ye: "Problème eza te, nakoluka moyen mpo natindela yo CD oyo naza nango." Donc souvenir na ngai, tobandaki vraiment, tozwaki vraiment temps, tobandaki kosolola na ye. En tout cas, banda ye ya poto, ngai natikala komona ye te. Donc ka mokolo wana nde ezalaki mokolo na ngai namonaki ye. Akutanaka na mobali na ngai na Dijon, donc basololaka na papa na docteur Mobejo, mais ngai na ye totikalaki kokutana te. Kaka mokolo wana ya le 9 octobre nde tokutanaki na ye, nde tosololaki na ye. Donc ezalaki donc mokolo na ngai ya suka oyo nasololaki na ye. Donc ntango nayoki ke akufi, donc nazali kolenga, epesaki mpasi. Nayebi ke kobungisa motu monene lokola Tambwe Tichi eza mpasi, papa. Bon, la parole de Dieu nous dit que donc il y a un temps pour se réjouir, il y a un temps pour mourir. Mais la Bible dit encore que dans toutes circonstances, nous devons rendre gloire au Seigneur. Donc ye nde moto aza kolo ya milimo, ye nde asimbi milimo na biso. Donc ye nde moto adesidaka, ye adeside ndenge wana. Bongo biso tokoloba nini? Eza pasi, nazokoka kutu kosupporter te. Vraiment, chers amis, bino bandeko bozolanda, bozomona ndenge bato balingaki moto na bango akenda kaka boye brusquement, sans laisser, hein, ba vraie parole oyo kotika bato vraiment na kati ya esengo. Donc ça fait très mal. Tokomi na suka mvula, bato bakofete ata kutu fin de l'année ndenge nini? Pasi mama. Vraiment, Mobejo, merci mingi na ndenge osepelaki kopesa témoignage na yo. Bandeko nyonso bazolanda biso na nzela ya etando moke, na nzela ya Cleboa original mpe na nzela ya As Media Congo, bakoyoka makambo olobi. Merci beaucoup. Yango eloko nde na kosenga ke donc tozala na bomoko. Donc le temps est mauvais, le temps est mauvais. Mes frères et sœurs, ne soyez pas dans la distraction parce que le temps est mauvais. Jésus revient bientôt. Oyebi te tour na yo quand, oyebi te. C'est pour cela mitema na biso ezala moke liboso na Nzambe, donc parce que elobi mpe tour na yo ezali. Merci maman, merci maman, vraiment. Moi, j'ai beaucoup de souvenirs. J'ai fait des émissions avec lui, j'étais avec lui. Il était toujours là pour me faire rire. Donc nous sommes en direct, donc tozosala émission oyo au son de la trompette, lelo ezali au son de la trompette ya matanga. Yango toyambi papa Abia awa pona amekana koyebisa biso eloko nini ye a gardé comme souvenir pe azwaki makambo ya matanga wapi. Nasepeli mingi ndenge opesi ngai parole. Vraiment, souvenir oyo vraiment emarke ngai ezalaki mokolo anniversaire na ngai. Nakokisaki 59 ans. Aye na ndako, tolie ensemble. Vraiment, asalisaki ngai surprise moko nakosatone yango te. Ayiti na ndako, tosepeli, tomeli, tolie, après naaccompagne bango, bakei. Vraiment, emarke ngai. Mais ntango kaka na kati ya baréseaux sociaux, bo mama aye oyebisa ngai, mama ayebisi ngai ke non, ah voilà, tozwi nouvelle awa, patriarche akufi, wetamutisi akufi. Echoke ngai. Donc tozwaki nouvelle, vraiment esaki vraiment mpasi na motema. Mais nasepeli parce que nayebi ke akufi na bonzambe, ana côté ya papa. Donc kuna encore balouange ya bien ezali. J'espère qu'un jour à l'autre tokokutana ensemble dans les cieux avec notre Père et en train d'adorer ensemble. Vraiment, paix à son âme. Vraiment, on est béni parce que la mort, on ne doit pas avoir peur de la mort. C'est un passage obligé, obligatoire. On doit passer par là pour aller vers notre Père. Donc lui, il nous a précédés et à chacun son tour. Et à chacun son heure, à chacun sa date. Donc vraiment que les enfants de Dieu, pour nous, c'est un gain. Comme Paul le disait, la mort, c'est un gain. Ça doit être pour nous un gain. C'est le passage obligé pour aller vers notre Père. Donc nous bénissons le Seigneur pour ça. Je vais recevoir encore sur ces plateaux le pasteur Mobejo. C'est un grand serviteur de Dieu que vous connaissez tous. Il n'est même pas à présenter. C'est quelqu'un qui nous a toujours nourris avec de la bonne parole. Nous les recevons également ici sur ces plateaux parce qu'il est là aussi. Il soutient aussi nos artistes. Il soutient aussi tout ce qui honore et glorifie l'Éternel. Bonsoir, pasteur. Bonsoir. Je sais que ce n'est pas le moment, on n'est pas dans un moment de joie, on est dans un moment triste. Quel est le témoignage que tu peux donner par rapport à ces grands hommes-là, ces grands artistes, celui qui a loué son Dieu pendant toute sa vie? Ben, j'aimerais tout simplement plus remercier le Seigneur qui nous a fait grâce, c'est-à-dire le corps de Christ, d'avoir de telles icônes, de telles personnes consacrées, dévouées, qui a vraiment servi le Seigneur avec son cœur et qui a pu impacter sa génération. Sans le moindre doute, hein, ça tout le monde le sait. Et j'ai eu vraiment à passer un moment à partager une plateforme avec lui à Dijon, dans un séminaire que le pasteur Jadot avait organisé. Donc on a passé vraiment un moment de qualité et j'ai pu vraiment découvrir en fait ce qu'il était, quoi. Ah, l'artiste qu'il était, ben, je le connaissais au travers des images, de tout ce qu'on entendait. C'est quand même un grand artiste qu'on ne peut ignorer. Mais vraiment rester avec lui, passer du temps avec lui m'a permis encore de découvrir vraiment ce qu'il était très sociable. Et aujourd'hui, le Seigneur a fait qu'il retourne à la maison. Ben, on s'incline devant lui, devant sa volonté, ben, que le corps de Christ soit fortifié ainsi que la famille. Mais il mérite tous ces hommages en tout cas. Merci beaucoup, pasteur. Vraiment, que Dieu vous bénisse. Je sais que le fait de vous avoir parlé a été une bénédiction pour moi aussi. Merci. Et je terminerai bien cette année. Amen. Et Dieu me donnera encore beaucoup de choses. Merci à vous et à maman Je vous en prie. D'avoir bien voulu accepter de répondre Je vous en prie, le plaisir est pour Oui, moi. vous suivrez cette émission sur Cléboa, original, et puis sur As Media Congo. Et vraiment, l'émission s'intitule Au son de la trompette. Oui, c'est-à-dire réveillez-vous. Donc, on a fait cette émission avec le vieux en 2014. Oui, là, on a fait une émission avec lui. Bon, vraiment, c'est une perte pour moi aussi. Vraiment, Voilà. vraiment. Que Dieu vous bénisse. Merci. Merci. Voilà. Donc, je suis là, j'ai fait mon plateau ici dans la salle où toza na matanga. Donc, voilà, donc je reçois nazoyambaka ba artiste bazoyaka tozo sololaka na bango mpona toyeba lolenge nini tokoki kosala mpona likambo oyo ekomeli biso lelo. Songa na déplacé na ye ti awa, c'est parce que nayebi que Tambwe Teach, hein, le patriarche wana, vraiment aza grand frère ya motema. Tozosolola makambo ebele. Donc c'est un grand icône, donc amuta kosakaka na ye te. So omoni badambuta bandimi batémoigner, donc c'est quelque part aza vraiment ya makila. Dambuta, on vient de perdre un baobab. Eloko nini okoki koloba? Et puis likambo yango oyo ozwilaki yango wapi mpe ekutelaki yo wapi plutôt, mpe ozwilaki yango ndenge nini? Ah, qu'en internet, après les amis m'ont appelé, nde ezalaka. Après c'est très dur, hein. Omoni koperdre motu oyo bozalaki na ye boye. Bandeko mosusu bayaka mpe na matanga baye, mais famille na ye na minute oyo eza terrasse. Oyebi, bakoyebi biso moto akufi, oyoki kaka so azalaki ya yo te, esala mpasi te. Akufi ya mais biso azalaki mpenza ya biso, tozalaki na ye tout le temps. C'est très dur, mais bon, après tokumisa Nzambe mpo Bible elobi eza nzela bato nyonso. Après tokosilikela Nzambe te. Ça arrive pour na chrétien, aleli aleli, à un moment donné il dit gloire à Dieu. Donc voilà. Alors, s'il y avait quelque chose à dire par rapport à cet homme-là, quel est le souvenir, les grands souvenirs que tu gardes du patriarche? Un homme de la azalaki toujours na un homme de la foi. Nde na toza so wana trop. Bapense na ye azamonaka grandeur. Après baza bapionnier ya musique na biso par rapport neti ya balouange. Nde tovanda na kini wana, ata mokomo te toyoka balouange moko etelema mpenza ndenge bakabongo baosa baténor moko incroyable, batige baovandisa bade bakatalai. Mais ta babelle bazalaki, donc ils ont fait une union de belles voix: Katalai, Tich, Kabongo, Nzaki Mwina, Justin. Ezalaki lokola na mokili tomona lokola Langa Langa Star. C'est des grands chanteurs, quoi. Donc souvenir na ngai yango wana, bazalaki modèle ere wana, bazalaki élevé plus que avant biso. En fait, biso oyaki après, mais élévation biso toyebaki, tozala landa na bango. Après, on a forgé, on a travaillé pour tout. Mais vraiment, la première fois que tu as découvert le frère Tambwe Tich, c'était où et en quelle année quand tu l'as découvert? Découverte na bango déjà na badisque, disque succès wana. Après, na bacampagne d'évangélisation, je sais pas quand, mais na bacampagne d'évangélisation toza beta pa ensemble. Biso ere wana toyebana ye nanu te. Poka Vox D, on joue aussi ensemble, toza bapremière partie. Mais so bango bakoti, ai mutu na temps na ye. Là, quand ils avaient vraiment bani au sommet de leur art, vraiment au sommet de leur art, quoi. C'était terrible. Bon, dommage que ba génération lelo baoyeba te, mais il suffit kokota na internet, kobeta Vox Day. Vitesse internet sikoyo ere wana ezalaki te, sinon te balinga asa banombre de vie ya bamillion de nombre de vie eyaka biso. Ntango soki epesa mu passage, nombre de vie ezalaki te. Mais quand soki ezalaki lelo na nombre de vie, toninga azwa combien moni. Donc qu'on compare, donc les gens ont tendance à comparer les artistes durant, en fait, selon ba période. Non, il faut pas comparer comme ça. Donc tondima mutu na période na ye, parce que na époque wana c'était lui et yo ozalaki te. So ye na période na yo, kokanza te koleki mutu wana. Yo mpe période no babeta lisolo na passé, parce que le succès n'est pas éternel. Voilà, donc on reconnaît la grandeur d'un homme grand par rapport à la reconnaissance de la grandeur de l'autre. Là, c'était Dambuta, qui est aussi un artiste qui a fait beaucoup, beaucoup et qui continue à faire beaucoup pour notre musique. Je sais qu'aujourd'hui, on s'est vu avec lui pour un ensemble de la trompette. Il n'y a pas si Mawa, mais prochainement, on se retrouvera pour parler aussi de son art par rapport à ce qu'il est en train de parce qu'azo continue du gospel, Adam mais aza toujours kosala musala na moi dans studio. Oui, nazo préparer na studio naza na studio lelo ya lokola ya kala te ke il faut ka 10 chansons complet, basinkela ebima nango. Là, ça va, tout ça, aza na bastudio tout le temps, on est toujours au studio. Voilà, dans la matanga, donc ce qui nous préoccupe de plus eza situation oyo toza nango. Vraiment na sepeli mingi na engouement oyo boza nango. On sent vraiment qu'il y a une unité, parce que balobaka mingi ono bamusicien na poto basanganaka te, mais bino oyo bozala te lobokende Belgique, tout ça mpona kolela ndeko. Vraiment, Nzambe apambola yo. Merci beaucoup. Merci. Voilà, nazo continuer toujours na au son de la trompette. Lelo eza ya matanga, nayambi frère Ike Baali. Frère Ike Baali, vraiment to perdre les patriarches, to perdre Tambwe Tich, donc d'une manière brutale, tokomi na suka mvula, donc likambo boye ekweli biso, eloni okoloba? Nangi koloba kaka na peuple na Nzambe. Bible elobi na circonstance nyonso tokumisa Nzambe. Kotala vraiment, toyebi ke aza vraiment cher mpona biso, mais na circonstance nyonso tokumisa Nzambe, le bon consolateur, mpe kobondela mingi Nzambe asoutenir mpe aconsole libota. Alors yo, souvenir nini oza nango ya le patriarche? Le patriarche, mpo na ngai, donc nakoki koloba souvenir ya liboso un nanu liboso ke biso toza bato tobandaki kotala bango. Après nango, un jour nazwaki grâce ya kosala test liboso na ye. Ye moto azalaki, bazalaki deux personnes bao bazalaki na comité oyo basimbaki kote ya musique na campagne ya Reinhard Bonnke ya 2000, oyo ezalaki na tata Raphaël. E basengaki biso, ezalaki pembeni ya Imika, tosala test, baconfirme banani oyo bakoyemba mokolo wana na campagne. Donc tokoyemba na ezalaka nini, centre. Kuna côté ya Centenaire kuna, ouais. Ah, sikoyo na conférence mpe na campagne e, kotala vraiment parmi bamusicien oyo ye asélectionnaka ngai mpe asélectionnaki nga wana, nanu kutu nayebani kutu te. Donc aza première mutu oyo parmi bato basélectionnaki ngai kotala mpona nayemba liboso ya plus de 20 000 personnes na campagne ya Rena Bonke pour la première fois, nako kutu album ebimi te. Vraiment que des bons souvenirs, que des bons souvenirs oyo ezouta epai ya bandeko baartiste oyo balanga nzembo. Loba suka, eloko nini okoloba na ndenge tosangani awa na esika oyo, et puis souvenir nini ya makasi lisusu oyo okoki koloba par rapport ya le patriarche? Nalobi souvenir ya bien, nalobi mpe souvenir ya makasi. Nakoki kobakisa kaka lisusu ke le patriarche, na baactivité na biso nyonso, tu bamusicien bandaki kozanga te. Nabeta concert na Saint Michel, balandaki ngai bango na Papier Elifa na Prince David, bayaki balandaki ngai, bazalaki mpe atémoignaki yango lisusu ndenge première fois amonaka nga, ndenge asélectionna nga mpo anayemba. Donc mpona kolobaki le patriarche, eloko ngai epai na ngai, souvenir natikali nango ke aza motu alingaki makambo ezala correct, mpe aza motu oyo azalaki simple malgré azali géant monene. Tokoloba géant mpona taille te, na mosala oyo, na grandeur na ye, eh? Soki tobwakaka bafleur na bato ebele oyo babandaka, tokobwaka mpe epai ya Tambwe Tiche mieux, parce que nga azali payen. Kolo Yesu, Kolo Yesu, eh? Mondimi ye ozali wapi Yerusaleme? Nozokopa donc nazali na payen, mais nayebaki banzembo na bango. Donc baza bamoko oyo ke bayebanaki déjà avant nga nao nabongola motema. Donc avant nao nayeba kutu Nzambe te, avant nao nakóma musicien te. Donc nangi nalobaki azalaki simple, simple, mpe azalaki na bolingo ya kosoutenir baninga mosusu. Alingaki eloko mabe te. Soki asentir kaka ke guitare moko ebeta mabe, ah, mais bana bozobeta miziki yango ndenge nini? Bongisa na fil wana, yeah? Donc Sonorité son, sonorité son. Que son âme repose à paix. Sonorité son, ndenge nde koloba. Donc son, donc litoi vraiment. Tozokoba nayamba bandeko mosusu oyo baza mpe na biso awa. Bomona bandeko bazali bazoloba, bazotémoigne po. Donc eza émission, eza matanga nde ya matanga, mais faut bomona ndenge nini baleli ndeko na bango. Merci, Ikeba. Que Dieu vous bénisse, bandeko nyonso bazolanda biso. Tosoutenir hommage à patriarche Tambwe Chiche na misala oyo asalaki mpe ya son âme e misala na ye eprécédé ye epai ya Nkolo. Tosala malamu mpo te lobi misala na biso eprécédé biso epai ya Nkolo. Nani oyo akokani na yo? Azali te, akobotama te, ata kutu zemi na ye soki ebandi ekokola te. Yesu alingaka te gloire na ye ekoma nango ya kowelawela. Au son de la trompette, natala baémission. Ndeko, omonanga bien, nazo expliquer yo. Au son de la trompette, une émission bien cadrée par Jérémy Mukuna. Ah, Jérémy Mukuna, Dieu te bénisse. Au son de la trompette, po yoka son, il faut ozala na litoyi ya sonorité, sonorité son, au son. Voilà, chers amis, vous tous qui nous suivez dans notre émission Au son de la trompette, ya lelo eza ya mawa, ya kolela. To ça n'a pas si, tout n'a pas si. Donc milieu artistique na biso, espace artistique na biso, ba musicien ba na pasi ya makasi koleka, parce que to ko perdre mutu munene oyo jamais tokanaki na suka mvula tokozwa kake ya boye. Yango nayambi na plateau na ngai Olivier Chimangologie, kolo idéologie. Olivier, patriarche akei, eloko nini okokoloba? Bon, je présenterai d'abord mes condoléances à la famille. À sa femme, bana, bandeko na ye biologique, et puis à la famille artistique, oyo nyonso tu bayebaki ye. Eza nzela na biso nyonso tu. Bon, c'est vrai que eza mpasi kokufela un grand baroba lokola ye. Il est bon, pour na ngai, il est parti trop tôt, hein, parce que il avait encore des choses à faire. Bon, Dieu en a décidé autrement. C'est un grand frère qui nous a bercé tant tozali bana mike, c'est-à-dire Vox Day. Ntango Vox Day ezobanda, biso bana mike tozokola, tozoyoka bango bave Chanda, banani tout. Et j'ai eu à collaborer avec lui dans un projet moko chez le vieux Serge Kabango na Le Bourget, il y a très longtemps. À l'époque, oui. À l'époque, ouais, ici à Paris. Donc on a évité so banse mongo bima auto ezalaki na projet bima. Et puis dernièrement, on a un message na ye, alingaka ya mpona beta sous quelques titres. Nayaki korépondre, écoute, na retard na bi, ah ya, nazalaki contre, nazwaki contre temps boye boye. Abi, ya pas de souci, so nakomi prêt na obengo. Et puis mariage na ye mpe lisusu, il fallaki naya. À cause de mes tournées, tout ça, je crois nazalaki na Canada, je pense, esalaki nazalaki te. Na ye okomela ye, nasengi baexcuse, tout, tosololi mpe très bien. Bon, après na nde na ye oyokake le vieux n'est plus. Donc voilà, hein, c'est Donc, quel est le grand souvenir que tu gardes de ces grands hommes? Ben, le souvenir est que voilà, il a fait son œuvre asali nzela na ye, il a fait sa mission, hein, il a accompli sa mission. Et aujourd'hui, Batambwe Tich, Barubota, mais belé, belé, parce que na voix na ye azalaki un peu une voix suave, voix moko un peu spéciale, azalaki na voix ya ye moko. Et je pense que un grand souvenir ezalaka héritage atikeli bana Nzambe lelo. Que voilà, tokanisi kaka na banzembo na ye. Et puis grand souvenir sur na studio, parce que il m'aimait beaucoup, beaucoup. Azali kolinganga mingi mingi, parce que c'est un guitariste aussi, hein. Ouais, il aimait beaucoup de guitaristes, ando alinga baguitariste mingi. Et puis nga na ye tozali mpenza koyokana bien. Bon, dommage que qu'il soit parti si tôt. Qu'il soit parti si tôt. Et on azoloba toujours que nazala na adage mona alobaka: toprofiter na vie dans le bon côté tant que toza vivant. Faisons ce qu'on a à faire, partageons ce qu'on a à partager, mangeons ce qu'on peut manger, surtout à ne pas kosala baninga mabe te pour exister. Tout nde balobaka: t'as pas besoin d'être grand parce que tu as humilié quelqu'un. Non, on n'a pas besoin de ça. Tu peux être grand mais sans humilier les autres. Tu peux être propre mais sans salir les autres. Donc idéologie wana, so toza nango, omona ke tokabolaka kaka. En fait, la vie ne nous appartient pas. Voilà, ça ne nous appartient pas. Lobi mpe kozala tour na nga, bolali kaka ba timangologie aza te. Donc, mais pendant qu'on y est, profitons de la vie du bon côté, quoi. Voilà tout ce que je peux dire, quoi. Voilà, là c'était Olivier Tshimanga. Il a dit: profitons de la vie pour faire de meilleures choses, pour faire de bonnes choses, laisser une empreinte, hein, une très bonne empreinte. Alors, il y a tika empreinte na na lindanda, boyoka biloko beta. Yo nano esili te. Donc Nzambe azopesa temps. Et timangologie eza idéologie, c'est un combat, c'est une histoire, c'est une école, école surtout ya patience et puis ya travail. Et nazosenga Nzambe kaka deux choses: apesanga bonne santé et du temps mpona accomplir baprojet naza nango mpona culture na biso. Yango omoni naza awa, les chrétiens sont touchés, je suis là parce que na banda nanu semence na ngai euta na église. Ah, j'ai la semence de Dieu, quoi. Naza mwana Nzambe. Donc ti tosali oyo tu tokosala, c'est Dieu qui l'a permis po valeur mpe ya mosala na biso ekóma mpe ndenge mosusu. Mais esengo na ngai ezalaka que quand je me retrouve comme ça dans la famille chrétienne, je me sens vraiment chez moi, quoi. Voilà, donc c'est la grande famille, la grande famille chrétienne qui pleure leur frère, qui pleure leur grand frère, qui pleure leur père. Voilà, donc. Et puis, autre chose, ndenge nabeta sete na eloko moko, tozelaka kaka te so moto aza te, toyaka komanifeste batendance ya affection, batendance ya amour. Moi je préfère, quand on est vivant, tolakisa yango mpenza, lakisanga mpenza ke yo olingaka Tshimanga, naza na namona yango mpo soki natie zolo likolo. Voilà ndenge olingaka nga. Donc tout le temps, quand tu me vois, otikaka nga naleka te, donc obendaka nga toujours mpo so mo nde Tambwe Tich alali, azomona neso eloko te, aoyoka so eloko. Donc tout ce qu'on fait là etikali kaka mpona biso mo nde tomipesa baconseil. Lui alali. Alors pendant qu'il était vivant, tokendaka na basouvenir ya bien, c'est tout, quoi. Donc so profitaki na ye, tomoni sikoyo komolela, donc ovandi wana libongo na litama. Voilà, donc nous continuons cette mission au son de la trompette. Oyo ezali mpe Wake Up au son de la trompette, elakisi ke tozala distrait te, tokeba, parce que kelelo soki ebeti, oza na kidiba, c'est terminé, tout le monde va être enlevé dans les airs, yo ozala wapi? Kelelo ebeti mpena, donc. Nzambe azwi Yesu azwa nga pena boya moi mena nazoya pena je suis là, lobi photo à la propre, donc je viens, je suis là comme je suis quoi. Voilà, que Dieu soit béni. On continue cette émission. On va prendre quelques frères aussi et puis ensuite on va clore cette émission. Je vais faire des images pour vous. Vous allez voir tout ce qui s'est passé ici. Et ça, comme si vous y étiez, quoi. Voilà. Merci beaucoup. Ciao. Au son de la trompette, pour yoka son, il faut en aller sonorité. Sonorité son. Rabbi ne change pas, Rabbi ne change pas, bobeta na église na bino. Chaque jour bofutaka te, bobitu na répéter mutango ayemba yango aza azaka toujours. C'est lui bien. Il est là sur ce plateau, c'est Thaïs Nkelele, Thaïs Nkelele. Tokutani lelo nde na événement moko ya pasi, événement moko obscur, ya passivement oyo touché biso donc likambo mbala kaka ekomeli biso. Thaïs Nkelele tokuti yo mpe awa na salle donc sika toli kolela mowei parce que je pense que yo mpe peut-être que lobi ozala na kati ya cortège mpona na Belgique, je ne sais pas. Alors eloko nini okoloba, qu'est-ce que tu ressens? Likambo mpe ekomelaki yo ndenge nini? Eloko nini okoloba mpona patriarche ndenge atiki biso mpo bona ozalazala na patriarche trop? Donc bon, eloko nakoloba ezali que bon, moto oyo mpenza atiki biso aza icône, aza livre na makambo ya musique na biso na Congo, parce que aza moko ya bato oyo bayebi makambo mingi ya musique, parce que musique, c'est vrai que tant tobe yango lelo oyo baleki bazobeta seben, hein? Bandeko bazobina, mais eza na bato moko oyo bapayaki le prix, hein? Donc oyo batrasaki nzela mpo keno lelo musique ekoma na niveau ekomi. Vraiment, c'est aza icône na musique. Donc c'est vraiment quelqu'un azali kolinga travail, aza moto tobandi mosala ya ko nga personnellement nakoma travailler na Vitambo Teach depuis 89. Ah, c'est là, je me trompe, 89, à partir de 89, tu commences à travailler. Parce que on va na Vox Day, et puis tu as qui na église, qui, bon, qui na église, il y a Viengwanda, la Vox Day, et puis de l'autre côté, Sur le pas, quoi, église. Non, pas sur le pas, qui, non, église mosusu, mais maman Germaine Libambo. Ah, ok. Maman Germaine Libambo, mais tu as qui, bon, tu as qui ensemble pe na bango. Et puis biso tozalaki na orchestre, tozalaki oyaki créé même na Vietich, parce que moi je, c'est-à-dire moi je travaillais de l'autre côté, mais ntango Vietich azwi, bazwi, basengi na ye keno mpona église wana, parce que mama Germaine, ntango tozalaki na bacampagne Vox Day mtaye kobeta, alors abi te boza mpe occupé trop, est tokoki koformer so orchestre moko susu te ya makasi lokola bino? Et esalaki keno bon, voilà, na likanisi ya Vietich. Bon, ngai na période mpe nazali kotravailler mpe de l'autre côté, et puis tosanganaki, tokomi kotravailler maintenant ensemble, donc na ye na bandeko mosusu. Donc de temps en temps tozali kobeta baévénement mingi na bango na biso. Et puis bon, c'est quelqu'un vraiment ko toyebani mingi. Vraiment kokende na ye ezalaki choc makasi, parce que ntango abelaki il y a pas longtemps, tomonaki il y a 2 mois qu'on était ici à Paris, ntango ayaki na occasion ya événement moko ya ndeko biso moko abimisaki CD, et puis subitement azongi kuna Tokyo, no vie akoti comment, bon, on n'a pas compris. Moyen ba koexpliquer likambo ayaki te, parce que moto apesa mpe explication azalaki mpena te. Et puis bon, après quelques temps, mais de temps en temps toyei koluka kosuivre banouvelle, toyeba ndenge nini santé ezali koévoluer. Et bon, toyokaka que non, en tout cas azorépondre bien na traitement malgré ayaki na coma, et subitement on apprend que voilà, akufi. Donc c'était vraiment un choc, voilà. Bon, on est allé vite na Belgique, on a fait au moins deux tours, deux fois on est parti là-bas pour tala ndenge kosala badémarche mpona ko makambo ya corps, parce que na période oyo tozali, soki bodéclaré corps avant te, ekomi lokola ya nzoto ya l'État, donc l'État moto s'en occuper. Et bon, moto lokola ye, icône lokola ye, on pouvait pas imaginer que eloko abongo ekoma. Mais s'il y a un message, un grand message par exemple à lancer par exemple na ministère ya culture na biso ya Congo, qu'est-ce que tu peux dire par rapport à l'artiste? Qu'est-ce que tu peux dire? Quel est le message par rapport ya likambo ekomeli biso oyo ya patriarche? Bon, en tout cas message eza kaka lokola ndenge ezalaka kaka, avec tout le désordre se passaka banda kala, ezosalaki baartiste, donc bazokufa et puis. Après, bon, il n'y a plus rien. Donc, rien du tout, il on reconnaît à Dieu, moto disparaître ka bongo. Bon, il n'y a pas que lui. Il y en a ebele baleki déjà la même nzela et puis ils ont continué kaka bongo. Donc la crainte est que non, bon, oyo ekoya mpe nsima ekozala kaka bongo si on ne s'organise pas. Parce que jusque là, bon, makambo yango ezaka likolo likolo na image ya mboka ndenge ezokende, bon, c'est dommage quand même. Voilà donc, chers amis, chers frères, nous tous nous sommes frères. Toza moko na non seulement parce que toza ba ressortissants ya mboka moko, mais c'est parce qu'aussi en Christ nous sommes ensemble na kibonzambe. Thaïs aza artiste musicien oyo alelo te. Bon, nayebi ke mikolo ezoya, parce que botalaki na son de la trompette, bomonaki Paul Lukela mikolo oti koleka, bomoni Papier Elifa, bomoni baike, mais ye mpe émission na ezali, bokoyoka sikoyo maloba na ye, parce que lelo tobetani makambo ya matanga. Nous rendons hommage à notre baoba, à notre grand frère. Donc on ne sait pas dire, parce que on ne sait pas quoi dire, parce qu'il n'y a pas de parole, il n'y en aura pas assez pour le pleurer, parce qu'il est parti, on a perdu quelque chose, sonorité son ekei. Donc voilà, donc merci Thaïs ndenge ondimaki kosala hommage oyo. Nayebi ke twana baémission topréparé, bato bakoyeba exactement eloko nini osala pour le moment. Merci Thaïs. Merci beaucoup. Que Dieu te bénisse. Nzambe apambola mpe chaîne oyo esala mosala kitoko. Ça va, donc toza na Cleboa original et puis na As Media Congo, tozwi mapamboli oyo bapesi biso epai ya ndeko Thaïs. Merci. Merci. Au son de la trompette, mpo oyoka son, faut ozala na lito ya sonorité, sonorité son. Bino bolanda biso na ngonga oyo, nous sommes toujours na salle place, comme je vous l'ai dit, naosala au son de la trompette. Oyo eza ya mawa, eza ya pasi. Nayambi mpe ndeko Mbuta bis, tobengi Mbuta bis, Mbuta Matadi. Voilà, toza na matanga ya patriarche Tambwe Tich, le patriarche. Eloko nini okoloba? Souvenir nini ozwaki makambo yango ndenge nini? Et puis qu'est-ce que tu peux dire? Normalement eza mpasi na makasi na motema, parce que biso ntango tobandi mosala Nzambe oyo, bayaya bazobeta déjà. Nazalaka na eloko monaka nga trop niamolo e, niamolo e, niamolo e, yo mokonzi wa bio. Donc ntango nabandaki miziki na ndo répéter yango na oyo mosusu, nakoyembela nzembo yo ya sika na bomoi na nga. Donc bavieux basali trop, naye komona nde mingi na poto. Nakini nazwi temps ya komona te na bled, mais ntango naye poto, batémoignage na bango eza ebele na Vox Dei. Basali vraiment mosala makasi mpona biso bana na Nzambe oyo toza lelo, eza grâce ya misala na bango. Vraiment, témoignage nini oyo se makasi oyo kozala nango ya oyo na temps oyo okutanaki na patriarche, oyo oyo garde na motema na yo? Problème nini eza, anégligeaka batalent te. Soki asanti oza na eloko moko kati na yo, akoyeloka conseil: mon petit, sala boye, sala boye, sala boye, sala boye, zala droit ya makasi. Yango wana. Voilà, ezalaki ndeko na biso Mbuta. Ye mpe alingaki asala mwa hommage na grand frère na ye, na oyo azalaki mpe mentor na ye mpe. Donc alingaki asala mwa hommage. Vraiment merci Mbuta. Motema makasi yakwe yakwe o yakumawesha watama warikombolela, warikombolela, warikombolela Afrika. Donc ça fait mal. Voilà, merci. On va prendre une dernière personne et puis on va finir cette émission. Merci, merci. Oza bien. Oza bien. Ezali yo tolobi yango. Ntango mingi tandaka talaka bongo, toyembela Nkolo na loyembo ya Masia, car pour moi la vie c'est le Christ, mais la mort pour moi est un gain. Libota. Le patriarche Tambwe Tite atikali biso. Yango toza mpona kosala hommage mpo na ye. Esengo eza kaka mpo akufi na bonzambe. Ye akosele kaka biso. Ake aba biso tokomona na jour na lola. Donc topartage mawa na famille na ye biologique na biso famille na ye kati na bonzambe. Donc voilà, Box Day, nga namona sur le pas. Box Day sur le pas, c'est la famille. Donc on est ensemble. Rendez-vous spécial ekangola molimo na nzoto emonaka pasi emonaka mawa na mitema ye. Sérieux, non, sérieux. John, ça va. So, yo bien pas mon ah, bien. Chers frères et sœurs, tozwi sur pati ye mpe aza na matanga awa, donc kutu aza inconsolable, moyen aloba eza te, mais azoloba awa parce que nga motu na tendre micro na ngai. Pati, to perdre patriarche aza lisusu te, akei, donc sonorité son ezala su te. Eloko nini okoloba na ngonga oyo? Ouais, bon, na pasi na motema, mais nakoloba quand même. Bon, Bible ezoloba na biso na circonstance nyonso tokomisa Nzambe, tozongisi kaka lokumu epai ya Nzambe oyo apesaka ye mission na mokili oyo. Donc uta libuma mama ayebaki date nini akotinda Tambwe Tich na mokili oyo mpe date nini akozwa ye. Biso bato toyeba ye te, donc tozongisi lokumu epai na ye. Mais eza pasi, pasi vraiment mpona communauté musicale congolaise, on peut dire. Nzambe azwa mpenza molimo na ye, apemisa yango na kimia, mais misala na ye ebunga te. Misala asalelaki Nzambe na se na mabele oyo ebunga te, misala na ye etikali. Parce que même nga oyo nazoloba oyo, nga soki nazwa gwa oyemba ya oyemba mpenza, nazalaka mwana moke na école de dimanche, nazala oyemba na ngai na chorale ya bana mike. Mais ntango nazokola, nayebaka nanga, toyebaka miziki ya Nzambe te ke ezalaka. Omona na bata wana biso ozala kokende, bamama baomema biso na ba protestant wana, toyebaki kaka bachorale, moto ebetaka, tout ça, voilà ndenge bachorale toyebaka wana. Mais pour première fois nayoka musique ya Nzambe, nga ezalaka Vox Day. Ezalaka Vox Day, nazalaka yemba na chorale, mais aire moko nazalaka zwa mwana, azwi bamaster, nakimisi bango ya kote, omeka déjà mwa koyekola neti bango. Ouais, bavieux JC Kabongo, Vekatalai, patriarche, donc bozolanda ndenge bango baosala. Ozomona nga mama nazwa goût ya koyembela Nzambe, eza Vox Day. Après ndenge ezalaka, Nzambe azwi atie yo na ligne mosusu, mais ki Vox Day ki bango na kati nango ezalaka. Ozomona eza mpasi, mais on ne peut rien dire parce que Nzambe asali choix na ye quoi. Bomoni bino moko, le frère Parti moya kuta loba eza te, il est tellement épris par ce qui est arrivé. Ezosala mpasi na motema. Mama aza awa, moya aloba eza te. Kutu nayaki na Ema Katalai awa, azokoka te, donc moya kutu aloba eza te, tellement soki otali mpe ndenge azali. Donc parce que lui, c'est son frère, donc c'est le sang. Donc so otali, donc moya kutu aloba eza te. Donc naboyi kutu naningisa ye mingi parce que ezosala mpasi vraiment. Pati, merci, merci d'avoir accepté kosala. Parce que tosilisaki nanu te mosala na ye, parce que tozalaka kosola mingi na vie, baprojet na ye mpe azalaka na mwa obenga leki na nga ndeni yo namona ozala na mwa baida bien. Même eza même na batitre, baémission mosusu azalaka koprépare, asenganga même na complétele ye, na complétele ye phrase moko boye azalaka na besoin atia na. na baémission oyo alingaka kosala na mikolo ezoya, mais esilaki te na ndenge atiki biso. Bon, Nzambe azwaka lokumu. Voilà. Vraiment, merci Pati. Maman Rema, vraiment, Tambwe Teach, aza lisusu te, et je sais qu'il représentait beaucoup pour toi aussi. Déjà, ce qu'il représente pour ton mari, c'est grand. Donc, c'est aza pe ka mobali na yo, oyo akufi. Qu'est-ce que tu peux dire? Merci mpona na motuna e nazopesa mes condoléances na bandeko nyonso, libota mobimba, fati famille chrétienne e famille na biso ya baartiste mpe na basali nyonso, bana na Nzambe nyonso. Eza pasi, oui, eza pasi. Donc des fois il nous manque, on manque de mots quoi. Ozomona likambo ya koloba te, mais c'était un grand frère, vraiment mon grand frère et en même temps mon beau frère. Eza pasi mingi, eza pasi. Alors, quel est le grand souvenir que tu gardes de cet homme-là? Ah, bolamu na ye. Ye akoganga alo, akogangelo so amoni likambo, ayebi so vérité, mais après ekobongisa. Ça, c'était une qualité. Un homme conciliant. Voilà, un homme conciliant. Un grand frère. Yo mo otalaka nde bachantre nyonso basangani mpo mona bolingo oyo azalaki nango, toye kozongisa yango, tolakisaki mpe na bomoi na ye. Tolakisaka bolingo lere moto akufi te. Ata aimons-nous vivant, comme tozoloba tout le temps. Et napamboli Nzambe komona vraiment sensibilisation ya bachantre nyonso awa na Paris, na Belgique, na Londres, bandeko Allemagne, bandeko ya Suisse. Eza mpenza Nzambe apambola. Vraiment merci maman. Nayebi ke olinga koloba te mpo eza kaka ndeko na yo Jerry moto alobi oloba yango olobi. Vraiment, Nzambe aza lokumu. Je sais qu'on est en train de préparer une grande émission qu'on va faire, mais que Dieu nous prête encore vie et on fera ça. Que Dieu te bénisse. Que Dieu soit loué. Donc voilà, on est là. Merci beaucoup à toi. Moi, en fait, j'ai connu un père. J'ai connu un homme avec un grand cœur, un homme qui sait aimer les gens. Et dernièrement, on devait même faire un featuring ensemble, qui malheureusement ne se fera plus parce qu'il est parti. Mais je garde vraiment un très bon souvenir de lui, parce que c'est vraiment quelqu'un qui m'a marqué, qui m'a montré l'amour d'un père. Je ne l'oublierai jamais. Il nous laisse avec une forte douleur dans le cœur, mais il restera jamais dans nos cœurs. Vous appelez comment? Christelle. Christelle, vous êtes artiste chrétien? Oui, artiste chrétienne, oui. Et il nous laisse avec une grande tristesse dans le cœur, mais on ne l'oubliera jamais. Il reste à jamais dans nos cœurs. Merci, que Dieu vous bénisse. Merci. Ye soki alobi te, lui, c'est une bouche autorisée. C'est le pasteur Emma Katalay. Donc quand je dis Emma Katalay, eza appellation bien contrôlée. C'est les frères de sang. Il y a le patriarche Tambwe Teach. Donc quand on voit Emma Katalay, on voit Kabongo. Voilà, donc d'abord, bonsoir, mes condoléances, papa. Ah, merci, merci, papa, merci. Tu viens de perdre un frère, tu viens de perdre donc, je pense, une partie de toi. Qu'est-ce que tu peux dire? Je suis vraiment en broken heart, donc brisé vraiment de mon cœur, je suis vraiment touché. Je n'arrive pas à comprendre comment c'est arrivé. Je sais que la mort existe et gens meurent, mais pour le frère Teach, jusque-là, je n'ai pas encore réalisé ça. C'est ça. Je suis encore sous l'émotion. Je ne comprends pas. Je ne sais pas, peut-être je vais réaliser cela demain ou peut-être le vendredi quand on va partir à l'enterrement. Peut-être que je vais réaliser cela. Mais jusque-là, je suis encore sous l'émotion. Je me demande encore, est-ce vrai? C'est vrai que la semaine passée, oui, non, le jeudi, on était là, le samedi plutôt, on était là, on a vu le corps. Mais pour moi, je trouve encore, je ne sais pas quoi dire. Mais qu'est-ce que les autres disent? Comment Kabongo a réagi? Comment les autres frères ont réagi? Ils sont inconsolables. En fait, par exemple, Chanda, on était avec nous à Charleroi. Chanda, la façon dont il pleurait, on ne pouvait pas l'arrêter. On ne pouvait pas l'arrêter. D'ailleurs, il évitait même de voir Frère Teach. Il évitait même. C'était dur pour lui. Mais c'est comme ça que ça se passe. Nous sommes encore sous l'émotion. Mais je chante. Des fois, je ris, je vais un peu faire comme lui, comme il était encore en vie. pour créer un peu cette atmosphère. Mais je ne sais pas si je saurais. Mais je me force. Mais je demande que Dieu nous aide, que Dieu nous console, parce que c'est dur. C'est dur de perdre quelqu'un comme le frère Teach. On peut pas être irremplaçable. Voilà. Donc, c'est ça que je voulais dire. Dieu seul sait, à Dieu soit la gloire. Voilà, chers frères, ce monsieur que vous voyez, ce pasteur que vous voyez, j'ai mpona zwa ye nabundi trop po aloba, po alingaka aloba te. En tout cas, nasali tout po aloba, po azokoka mpe koloba te. Donc c'est quand vous le voyez, vous voyez les patriarches. Vraiment, merci beaucoup, Papa Emma, que Dieu vraiment vous fortifie, vous et toute la famille Vox Day. Amen, merci. On est en deuil, que Dieu vous bénisse. Merci. Oui, prochainement, je pourrai encore l'avoir dans votre émission Au son de la trompette, mais pour parler d'autre chose. Mais aujourd'hui, nous sommes en deuil, nous pleurons. Amen. Que Dieu bénisse tout le monde. On est ensemble. Nous sommes en train de pleurer le patriarche Tambwe Teach. Donc, demain, nous serons à Charleroi et puis le vendredi, on va aller à l'enterrement. Alors, toujours à Charleroi. Peut-être que je parlerai après. Merci. Et, chers amis, chers bino bolanda au son de la trompette, que Dieu vous bénisse. Tozaki na matanga ya patriarche, que Dieu soutienne le musicien chrétien, que Dieu le soutienne, que Dieu soutienne tous ceux qui ont aimé cet homme, que Dieu soutienne sa famille, que Dieu soutienne Maman Tumba. Nzambe apesa makasi po ayeba kokoba, ayeba kokenda toujours liboso na oyo Nzambe atikeli ye, parce que c'est Dieu qui donne et c'est celui qui reprend. Mais merci aussi à vous qui suivez Cléboa Original et qui suivez As Media Congo. Merci à vous et surtout à vous qui vous abonnez à As Media Congo. Ça me fait plaisir. Vraiment, ça me donne même l'envie de continuer à faire ce boulot. Que Dieu vous bénisse. Eza émission ya mawa. Lelo tokoloba loba mingi te caramélisé. Yo émission oyo Mado Chako. Bino émission oyo, comme on a toujours dit, tout le monde est d'accord et il en restera ainsi pendant très très longtemps. Eloba ye moko César Ngadi. Moi, je vous dis au revoir. Je vous retrouve prochainement pour un autre numéro de Au son de la trompette.